L'homme prudent voit le mal de loin. Taulier Bango. Nazalaka moninga na yo te, je ne suis pas ton ami. Papy Gen Tolobela Vie. Très heureux de nous rejoindre sur euh, Tolobela Vie officielle. Avant de commencer, j'ai dit bonjour à mon boss Papy Gen, pourquoi pas à Erga Congo, la patronne. Je profite pour saluer aussi euh, Aigle Royal Kolozala depuis Belgique. Des gros bisous, des gros bisous à vous aussi. Euh, Gauthier Swadi, Mobala Mandefa Pamba. Et j'ai dit euh, bonjour aussi à Maître Alfred. Maître Alfred, coupez ça depuis Paris. Babi, document ainsi, Maître Alfred, est-ce que vous avez un dossier, mon a faut biso lote na dossier mwana tuka ozomona yango te et tant qu'avocat voilà je te salue maître Alfred pourquoi pas à ma grande famille la famille Mamengi je vous salue euh, notamment à mon papa Zephy Mamengi pourquoi pas à ma maman euh, Sophie Mamengi Bénédicte Mamengi notre cadette Céliana Mbongo je t'aime beaucoup un grand merci aussi et puis coucou à vous couple Kinunga et disons Kinunga et puis Christelle Kinunga je vous aime je vous aime beaucoup vraiment je suis pas seule je suis avec euh, Mamoulouba, l'actualité nous oblige, voilà, Toluka Mamoulouba, parce qu'elle fut aussi danseuse de maison mère. Makamuluko à moi, Soukeza, et ça sur la toile. On n'a pas de choix, euh, c'est l'actualité. Tout ça, droit, il y a Koluka Mamoulouba, et tant que danseuse, tu remets un peu Kolobé la vie, comme dit notre site Tolobé la vie officielle. Maman, bonjour. Ouais, bonjour, Léonore. Bonne santé. Santé de mon ramia, c'est mec. Donc, santé pepele, donc merci. Merci Linga Mamouba. Pas de problème. Ouais, je salue maman Philippe Tofouna, mon partenaire en vie, on a eu la mon côté, ma maman chérie, ma maman sociale. Merci la Zara Mora, hier, oui, chaîne Code mondial, j'ai toujours dans les bons. Ah, au moins, maison qui tombe, il va bien. Paris ya Makonga. Donc, ouais, je salue héritier Makonga, donc Kanate, tozosolola. Donc, je salue mauvais l'homme Bangabitu ya Sainte Kazadi, et pourquoi pas Babia Nanga, Trésor Mandombo. Donc, famille, c'est ça que donc merci à mon IP, ici à Mboto, Azawana, c'est qui est toujours dans les bons. Pourquoi pas Jojo Soumou, donc mon ami de tout le temps, petit sœur Yaya, donc famille, c'est ça que donc. Nemba toujours au sein de la terre, c'est qui est toujours dans les bons. Merci. Voilà, ne me tenez pas rigueur, oh, à la tisse anglais, à la tisse sexy, parce qu'il fait très chaud à Kinshasa ces derniers temps. Moi, il y a tellement ma casse, en tout cas, veuillez me comprendre, nga, naza vraiment, moi, il y a ma casse. Je profite pour saluer Ondo Carvar. Ondo Carvar depuis Allemagne, je te salue. Je salue tout le monde au Balinga, que l'honneur qui nous a, Mamoulouba. Comment les a, Mamoulouba? Non, comment on a Mamou? Mamou. Mamou. Donc, maman ba yemba lokola neti ina batanga kala maman. Ya luambo wana. Ya voix ça qui moi c'est faux. Moi c'est ya chance. Moi c'est makambo. Basaki mo ba maman ando mema kala ka maman. Scolaire grande sœur nanga kufi comme ezaka maman. Donc papa maman zuize nanga. La grande sœur kufi de bazo bazo senga. Bazo senga comme maman. Yo porta comme ya grande sœur na. Voilà pe son âme. Ba benganga peneza oh papa botelanga ezaka kati. Kati voilà. Batali ke esimba te na ndenge naza nde na ndenge kaka ntoyo mpe azalaka ye babinga kuna bima kitoko te bima kitoko makasi voilà omona bazwaka nkombo nanga bana ntango mamuluba lelo toyambi yo na tolobela vie officielle eza mbala liboso toyamba yo mamuluba obanda obinaka na maison mère. Ah oui, nga bando binaka na maison mère classe maison mère wana mboli ya na ngai nayebi kaka silika makasi ya Sylvie Bolondo motema papa Dodo kokende mena donc na mama Beya na tazi bambote ebele balifato tout nga maison mère kaka mina bandi danse. Okomea kuna ndeni? Wana ndai kotanga natanga na ba primaire atene elemba ba secondaire atene elemba na motei wana apo na mati mokengeli mokengeli nde nayaki mpenza kolinga kobina donc tovanda Marisa Kadogo oyo abeta double zenith na balinda mondele na bazina nde tozali koto moko leki na ye kama nanga Samata nde nayesenga alinga kobina ndamemanga maison mère mais ezalaka facile te na palais nde nakosepela mama yanga na papa na nga kende aza nakokoka na nga mambo klase te ngai fela bina nanga kaka wana ba age nini wana nozwi examen d'état te nozwi diplôme d'état te na kata kasi na quatrième quatrième des humanités wa ba age nini naza nde ba 16 ans 15 ans 16 ans bino nyonso kaka bamineur kaka nde nakota mineur oui. Oyaka andimaka na kiminere bongo? Ezalaka facile te na famille, mais na Hugo Roi de la Forêt, public mpe nde esepelaka nanga nde mona mpena nasali te taka nasala te na bandako. Na nzembo niongo osala test? Matika na bina bibina bina. Instrumental kaka esa mosala. Esa mosala ngo asebola matisi volume wa bafina aselo Scram Bazar, Roi David, Baken, c'est ça nde na bina bana atieka bango sele, bato basepeli nde mwa lelo Mamuluba mpe azalaka na maison mère wana. Voilà, Mamuluba de maison mère, mpo toyebi mpe kaka kuna bino bato bozalaka na kati kuna. Boyebisana biso makambo nini elekaka kuna na kobina. Bozalaka babon ya baprise, bwaka basi ya baprise, bwaka basi ya bamusicien to bwaka basi ya ndenge nini? So nalobi ke baprésident to mosusu babima na badanseuse te wana, bamonaka ke na lokuta. Voilà. Ezala déjà mpe esalama, tozalaka mpe basi ya bamusicien. Motu akosa te oyo alobaka na bima musicien te, aoyekana te, babambanga libanga. Esala mpe esalama, donc eza te ke tolata cachet. Na maison mère bozalaka na bino, donc ezalaki bato président dinibako danseuse akobima musicien? Te, tobatamaka, tobombaka. Sikoyo tosala suma ekoma sikoyo biso na biso mosala sikoyo bazuwa musicien na mwasi na ye pete mwa ye eloko na ye, yo mposa ye ezuwa. Sikoyo bato bamo remarquer na se oyo mwasi batie ekomaka na mato ya présent. Tozalaka pene na basanction neti mpe oza mpe boye, ovoyage te, ovoyage te, oyo olingi mobali yo tikala nano mobali avoyage. So yo olingi ozalaka mobali ala ya voyage, voyageaka te. Jamais. Se kosali. Et puis Mamulu ozalaka mpona musicien normal? So nalobi nazala na mobali ya musicien te, seki nakosa. Mais na président? Ya na président ndeni, président aza nde mobali ya mapata, aza papa baesosi na gradi. Nakozala mwasi te ndeni soki danse aleki na leader eza kombomena bokende no misika te, eza sukoa mocopo. Ndeni? Ekasi basukola soko basukwaka mocopo asani awatio na pale. Moto osoka mocopo leader? Aosuka ndeka mocopo kasi kasi nde eza bongo. Yokanisi akolongwa mwasi na ndako mpo ekoma madame ne quelque so boboti okoma madame te, sukoa mocopo eza baerreur. Mais eza te ke tema ngai nabima na présent nalatiango okende aza madame ne, non. Okoza madame so oza na barespect. Voilà. Ntongo oza na respect, oza madame te. Ok. C'est ça, sukoa mocopo po baleader na biso babangaka basi. Basala bango wana. Babangaka babasi ya libanda nanu. Mwasi mosusu toyoka basengi moko boye, baleader mosusu batindaka danseuse kende obima mobali mpozo bamai ya mobali wana asala makambo. Toyoka ngo maka tomwa te, me toyoka. Sikoyo leader aza ta mosusu mpo na yo ayebi ke osala makambo no libanda libanda, mais nga na obima na yo mpo ta mosusu na boyi fi o moko boye aobima ta so okanga mpe foto ya kindiba publie yo. Tozalaka sukola mocopo so basi na bango te. Donc eza nango normal, président kosokwa ne mocopo na danseuse? Asukoli, asukoli mocopo ya esanga na minute wana. Toali toso bavoyage, toaso bavoyage amoni. Mare apala atikali. Atikali na minute ataki pecho mpe mwa genre mwa propre, asukoli ne mocopo bokasani a mobali nga mpe na mwasi. So tolatisaka biso te ke toa basi na bango. Ok. Non, yo bayekaka na esambo baya na biso ebele, baya ta baleader kwa mibali na bango, non. Ntango ozalaka na leader mpo ozalaka na makambo obanda mpe bamusicien, ozali mpe barelation moko boye. Donc ezalaka esengaka yo ozalaka madame na minute wana na kidanseuse, donc olatisa yeke ya mobali no. Yo mona babiloko mosusu eza lokola baya biso baya Sandra. Baya Sandra. R na age. Mais ya Sandra aza na kanda, aza na rage. Après eza JB mpe na longola ya bazemi 5 zeme demi. 5 zeme demi omwaka ya Sandra alimbisanga, aza zoba. Oui, est ce que mwasi mpena oyo aza mpena mwasi? Ah yeah, est ce tolobaka tv mpo sati bato batala biso, batasa maboko mpo tobisaka badidanga mabe. So oboyaka lijibe anga kango na makasi te. Mobali liboso bana abana Sandra ayaki JB. Sandra azali mwasi asilene, so esilene animateur na bango moko ya quartier na te, azali mwasi asilene. Apres akoma mwasi akofi apres na BCBG, na BCBG obimaka na JB. Kana ye on dirait. Kuta. Nana lisusu. Na maison wana obima mise te. Ah bon? Sana yaka wa mwasi babi ndombe te. Oh, likambo nene boye. Te. Te tobaka bamosusu to vérité. Oh. Mpo nini tolataka balider ya bato? Yaya, so esimbi te, baforsaka te. Ntongo ozalaka, ozalaka zoba. Ngai nazwi se bajibe, ngai mamu ablinga na bota na longo na osali na okima naota avantage na nga. Mwana aza ya basora ya leki, basora ya te. Leki na bango makasi aza mpiana. Piana te. Aza siko bamere bomere oso ya jibe, mwana ngo aza na kati. Ozala na kati. Siko baboya bazoba bongo bakoma bapapa bato pwani ye tata tano na makasi. Yo mo sentiment bayebi koya mwasa mokulu ti jibe ngo aforsaka mpo na otanga mibali babandana te, babawumbu wana mobima. Yo bana bawumbu, olimbisa nga, baba bamusu mutu esalaka bango te, baleka na badiamba, badrogue. So me diamba ebele obikenda komi non yasa tika bavie ya bato wana okoma de ochange ti pase ya mano edodi lokuta babete oteyaka eloni. Asalaki délivrance, abaka comme te, abakisaki milimo. Oh là là. Oui. Oh. Abakisi milimo so nakosalelaka trésor mondoba ya koloba. Oh. Isa mbota yawa. Isa mboto bayebi da ya Sandra. Obe bo arisa makonga ayebi ya sala nde azali. Oh, donc délivrance oyo alobaki ezalaki na wana. Babakisela ye milimo na milimo. Oh. Mpo na nini posa jibe esilako te, kofa kofa esilako te? Pourquoi? Mais abi so Babebisa vie lelo. Aleli, alobi ke jibe abebisa vie na Na ye. nini? Ntango mosusu oya kobota te mpo na président jibe piana. Yaya, mpo bota toza zoba, mpo bota toza zoba. Afinga moninga mwasi zoba. Nafingi ye zoba, wi. Naloba so aza makasi, abetama. Nafingi ye zoba parce que mambo oloba mobali mosu azwa ndeni saka boka bato ekufa banano mosu aza mana makasi. Yaya, zemi yo moto alongo azemi na sentiment nde na consentita na ye. Naza boye, nga mamu naza boye, eza nga mona bike a tolongola na nga mona ndimi. Mais oyo ozalaki na doute, olongwa ndeni, olongwa zemi poni yo moto bénéficie te yango mpo bonga te, abonga te na barègle nde moko. Eza asalaki mabe, azwili ye ndako afutela, akosaki eke asombelaki ye ndako. Président JB Mpiana akosi Sandra Nina. Yasala ya mutu lelele ba age ne ebetaki bambata. Omoni age na mambo osala bo beto mo fimbu age ne komo menace ye moko. JB asombela mpango, asali nini? Asombela osani lopango. Abaki asombeli lopango. Aleki bandono badiama sanda, aleki bandono badiama, bana badiama bato mpo bakola mpe ati baleki balobiti. Sandra, yo ozalaka nani? Monika Celeste waka zambota waka maapasa waka bakadisho kita kadisho kita. Sandra, yo bobina te, oya kaka na bote na orchestre. Yo bobina, okosalaka mosala te, olinga yango. Aye kosala mosala bo toloba loni aye bobina te. Ya toke tozonga yo kasi baline monde baza bakota bamusike ba age mpe ya baminere te. Baline mpe eza nani? Aza madame Kakol. Yo mwa line oleka émission, line bosasa émission te, réalité vie na ye na bana na ye machine comprendre eyaka bango nde bayata bakoma bazina bazina babeta boye bakenda baya mpe bato bakoloba mpe mabe ya bato ebele ti biso mo toza mpe toyebi mabe epesa samani. Siko je ne prends le temps naoleka mpo ani ntango yo kasi osali leader, yo moza sali ntango toa basi so naluka libanda ndeni eya nga mona obenga libanda nzoto na nga, nga mona naobenga na mobali ya pembeni na nga. Bino bofinga bawera babandoki ti bofinga bajibe ya babandoki jibe meya ligorodo, moto meya ligorodo, moto akisi bino bokusha na ye mpe bolekana te mpe boloba yango bandoki. Est ce que jibe alongwa jibe? Azalaka mokulu papa chéri. Alongwa jibe. L'homme qui a mis l'eau dans le coco. Dans le coco. En plus, hey, c'est des rien à faire, c'est du maïs. A connaît pas demander. Mais bébé chéri, tu as toujours. Toujours. Ouais, petit nanga ni laza pembeni. Bakarine ba pembeni. On va casser toujours ne wana. Ya no ba akoloba te, a pe lokoloba te. Voilà. Toyaka te biso mpo tolinga basentiment na biso toyaka bato yanga aza boye. So ate bobeno moso babie abima no boyo akanga makasi. Voilà. Biloko ya leader ndenge azala gu ngai nakokanga to ya leader nakongu te, ya libala nakongo bien naoliongo à l'aise ya nga ya leader naoliongo na pasi mikakatano. Ya kobanga. Ya kobanga. Voilà, mwa moluba ozo continue lelo dossier mwana tuka. Tofandi boye kaka, tomoni Brinel mwana tuka ekobina yo. Natunaki oyo akobina na age nini? Yobi 15 ans, seke ozalaki mpe kaka mineur. Voilà, mwana tuka aki mpe na ba 11 ans na ye moko boye. Alobi lelo papa chéri abebisa vie na ye, atraumatisa jeunesse na ye. Adeviergea ye, abotisa ye mwana na bomwana nyonso, aprive ye komona mwana. Eloko ye alekeli na TV ezali que papa chéri aprometaka ye eh, poto, amema ye poto te. Ya mibale, aprive ye mwana, ye moko aboti na bomwana, azomona ye lisusu te. Et tant que danseuse, Tanki nga danseuse, soki alobi na age ayaki mineur ke banda kosalema mwana age wana wana, okondane. Okondane papa chéri, comprendre? Tant que papa chéri, hein, aforça yo te, yaya. Ah, yono tozala bato ko naza boye. Ngai ata mobali na ngai moko tobimaka na ye, soki osanga na makasi na eswanga ese papa eswanga tika osani yo na kimineur wana baloti o première mosapi, deuxième. Mais Zambota mtando tinda ya lobi bongo. Ye maka Zambota no makambo mambo ebele. Mwa Zambota tia ndonga okesa bolo mwa so Zambota pa papa chéri. Baketika na poto, batika na États-Unis. Amérité, amérité na respect na patience. Zambota amérité azaza tosali na Virginie. Yaya, ntongo ozali wana, oyebisaka mama nundu te poali soki mwana mabe. Nga aza ana na mwana nga mwasi ana 5 ans. Dieu m'a parlé, mwana nga mwasi naza wana, ata ye pa osimba na sete osukoli te mpo na yebise apanga so asukoli yo na baya na nga na bayano esili mosu akosimba se na yo te. Aza wana mwana nga aza bongo, atake pa mwasi papa bango songa touche aboyaka. Dans ce moment, moi-même, je vais laver. Nayesa somo ntasimba kote ngai moko ube mosali misukoli natya da mwana ngai lokola mpo lelo toyebi te moto abe biso lo mwana. Toyedika bana biso na façon mosusu oyo mama nde akoyisa mwana na ye. Ntango mwana suka ye azoloba badobese misapi zama na otinda ye mpo ni kala na oyesa mama bino te. C'est quoi? C'est pas olingaki yango, ondimaka yango na ndimi te. Naki mwana nde azali bongo jiba kozala sentiment ya kokushela mwana. Bon, mwana yaki ndeni, yo mpe mosusu babota ye ndeni. Te, yoka, lobaki ya évolue, akomi na ye, akomi mwa Balongola deuxième avant mwana. Ya deuxième apesi eza moko mpe ya lokuta. Yo nde babeti otonga olamuki bana botama ya mwaka moto atie kanti na zemi amwa makilele bana botama. Biso tolongwa mpe tosala mpe makilitage na mwana te. Omi babeti otonga bosi nini ti basusu balati mama bandi no nani bapesa bakisuki emela ndako na mona zemi ya bongo te. Monstre oyo éclairci na biso, s'il vous plaît. Babeti otonga mpo omoni kati na makila amonako ndenge nini? Nakolamuka na ye. Nakolamuka na ye. Kati na ozali komela bassin yo ndoki ye alobi ke oui, abandi kobina na babar ndenge matete Sara ba baninga moko alobi Sara ke pa. Sara Lidobi. Biso maison mère. Toluka mpe Sara Lidobi. Sara Lidobi bamaster so mwana suka. Ngai aza lelo mpo mobali yango aza jibe mpo a milliardaire, a millionnaire. Oui, sikoyo papa mwana mibale mpo na kobete mpe ntango te obimisa te na internet. Aza jade bana. A bana mibale ye kutu fa ndima asepela na jibe wana aza papa ke oyo lelo jibe lelo akenda na mobali ya le bapesa esipasa na makaba nyonso tu na orchestre amaka basenge bato nyonso tu. Oh, ah, peu impoli, hein? Très impoli. Bon, eloko ya mokonzi, ça se comprend. Ça se comprend te. Babiloko makolo oyo akuti badanger, baza baimpoli bongo te. Ye alakisi commune na éducation azwa na memako sikoyo bola akola abandi sikoyo bongo kolia eloko mokonzi elo te. Oyo mpe mwasi mokolo voyagea te, comprendre? Tozala na pembe. Mondongo ya mystique, hein? Comprendre? Zela nayebisi na lomo ntango akendaka na Jérémie, akende Braza to bapesi bazaki Braza na ndenge akende. Vraiment, aza nani? A joueur jogo. Ya mboka na biso? Oui. Ya club nini? Adobeta vite jamais asila so basila ayo obeta so so a Jérémie akende na zemi nango, akende na Braza na zemi, akende na zemi, akende na zemi na Braza, comprendre? Ze aye kobota kisa zemi ekomi da ba 6 mois, 7 mois nde obota. Batali ke mwa aza ya Jérémie te. Bofélicité jibe akoki mpona okende na zemi na yo wana, akoba mpe mwana eza ya ye te. To boyebisi ke mutu o mono petit kutu wana chance capote etomboki, ozwi zemi, capote epasuki, ozwi zemi. Basala na capote. Balide basala na capote lide obima no bongo towana baosaso examen. Toyi to ah, lokolo bika préservatif etobokaki. Eh, ozuku chance po na nde abeto otambola ayebisa biso solola ayakomaka nga asheta kuna mm. ayakosala lelo na sheta anosala azalaka na jibe azalaka na jibe mm. Makambo eza ya minene boye. Te po to mosusu toyetiaka po aza jibe so nazwi sikoyo jibe ya motu lokola ndeko na nga aga foi na nga akoexplike biso na sheta anda osala betise nini yango aki kuna bunda azalaka na jibe aza biso nde ateka lopango na ye mpo asala bafoli na mobali ya dj na fodisi oyo abotia mwa mibale oh. mpo azalaka na jibe totika ko jibe yango siko wi oui toboyi te tokende ba epoke ya bamama ya biso babala ba age nini so babala ba 16 ans ba 15 ans ba mama ya biso tata biso balingisa bango baya mike oyo bakangeli baso babalelo mwasi obouge te biso tobotama te boboba te okenda ndenge ya bamboka na lelo bana yo tomona ba 10 ba 11 12 babota mais so mwa soko obotaki na 15 ans soki okokaki da kobota soki okokaki te okembisa te ndeni okokembisa bongo mwana bima obongo na age no yaya soki baviolaki ya solo mm. balotia bisa biso aki mwa mala bango asaboma bango mais nani président ayebisaki so ayebisi mama na bango bakokanga mama na bango te ya sikoyo omoi sikoyo bakanga jibe nde bango balingi eh? mm. bakanga mama mwana mwana suka mm. mama na ye famille na bango mobimba mpo ani yo nga mama nayike mwana nga aza mineur naoka etika bina mpo ani mpo nakuta abe te quelque soit ata na jibe te mm. aye na mutu oyo kanga sani abima ne kaka ata bacomprendre bango ya baquartier na musique mpo anga ayaka kazwa ye kaka sikoyo oyebisanga tu moni oyo bamemi na mokili na bato balingaka jibe te obimi nakososo mama koko ye loloko asa na mbele ta mwasi mabe yo yo koma ye moyo nani aza frisi mama international ta mm. miso kwa ligoro doya lokola vampire imbécile na bino yo mida yo munoko awuzi okoma soko mokomboso ta mwasi oh. jeje ça je t'aime ovivre te nyama makolo eyebaka te sens inverse keba nakoma jibe yo eso ya na piercing monene lokola linu keba na jibe mapeka minene lokola moto akemema saki basi bakuba bongo mpo ani na famille mpe bokoza ata moto lokola jibe boloba jibe jibe eo eh, alobela bino mais so ezalaki ndeko na yo soki ndeko na nga azoba mwana suka azalaki ndeko na yo soki zoba azoba il fallait protéger JB akatiaka poto akatiaka bomengo yeah ndeko na nga botile JB osala mabetise mpo na tv Eh? mais ce que président JB mpe azoyambi na telefone te azokipe te eloko moko te bacontrat bayokanaki azoasime yango te po aya na media te media na ye na volonté ne te yoke oke kasanga na sandra aya sandra bi ezake basi na basi bayoki zuwa batindiki mwasi abimaki koloba makambo oyo mobali na bango aya kosala mwana suka na sandra babolole ya sana mayele nini wapesa mwana suka mpe mwana suka mayele nini wapesa nini basa liboso ya badanse babima ya leader aza jibe ka bango wana bangi badanse aboa mpe spécial te ba spécial loni sala nde na mutu na ebeba nango ye vine etikaka rêve tika bon aza sere ah sere nini yango olatisa yombo lisusu yaya mobali so ravie te ya sandra boni boyoko yongo tika kotiasa na bango rezo bakema na ye makambo bakema bo ake pe pa ba ba bindo beti ayi pe mobali neti ye ka jibe leader enta longo sa eze male longo ata longo sa na aza zoba siko na perdre jibe a perdre loni sikoyo na nyonso na esala na mwa suka yo etant que danseuse okokoyesa bango bazoba babolole oh. JB so abaka signe plein na signe plein na ye. Solo bakangi JB sikoyo yo oloba nini? So akangi JB. Uh-huh. So o signe plein mpo na ya viol. Oui wa toloba nde mwana akosi makambo alobi. Eh mpo bakotala age. Wana tondimi. Soki bakanga JB bango tout bakokanga. Po ya Sandra, mambo oyo bato basu badia momeli esalo bien te. Ya Sandra, badasite ebele nayebi te so bakosoutenir ya sana ya buzobo. Jibango mtanga asala bolamu mais oyaka te fango maka jibango. Yo mwa jiba tia ye croix. Kabino bato mpe bosola na président jiba boyebise kaka soki amema mpe asanda ngo na poto. Akomema ye te. Mwana suka ngo na poto. Akomema mutu esila te kaka. Oh. Bango mo babiluka ya poto na bango bakomema mutu poto te. Jibe mpe amwana mama na bango. Tosalaka mabe tosala kaka mpo aza na mbongo non nalongwa soko jiba mutu ape eloko te mpe amoto pamba jiba na eloko te amoto pamba ameo poto ndeni moto aswaka nde te bolokwa jibe ana eloko ma motu mpe poto te soki wana posa mbongo bokepa mama jibe jiba nango te tosala mamuteka mpo bango bazoloba tozala mpe basi peti tozala mpe basi makambo oyo esalamaka mpo na bika ya sandra yo mwana ene oza boye bibisika na bala kuna aoleka te mpo bamama jibe ya sandra age wana ezobeta bafimbu ko respecte age na yo mobala oyo ndeni tikaka bayaya bayaka bayaka bakosi baleki bapesa mwa senate babambi na bango oyo do vivre afia kitchen ofanda afia kindumba jibe jibe kala so na bino obendikake na bino kala so na bino yeye eloko nini esilaka te esilaka te eloko nini yango esilaka te yeye mbula ebete esila mwasi nef mwa aboti abimisi mwana esili affaire jibe nini na mama kongo loko aponda limbondo mwasi bicarbonate yo te bamama baleka na poto ndema yo mama kongo yo ndema yo bato oyota ofunda mobali wata osalama masalite te omona eswa yo ye mobali ngo mpe ayoka ye leo nini mpe kuna mpo omona elono monene esala mpe ya monene te abota lokwa ngulu nyama mbese nde mosaka na bato e yo mwana sokono ozali likwa likayabu bongo sentiment ya bayoko batie nga misa bobebisa maboko papa chéri swa likayabu voilà tokóma biso mwa moke na suka tongai tozwa mpe ta mingi te toyaki ka juste tolobela makambo na bino badanseuse ndenge ezalaka toza bana mabe oh. totala so totika so totika so bafanti toza bana mabe tobile totambwisa bavi na biso yo mondo oza bona obali te omiloba mwa mabe oh, namilobela mwa mabe oh. bongo nde mabe te kimwa mabe na nga ta mosusu peut-être na nga za vie mibali azala yango te nga mwa mabe ata susu na silika mbala moko mais etambola badasesi ya mabe nazoka dasese wana mobali so alinga na obima nanga na ye te mpo yambi nde dasese atambola oh vie nanga aza biso oyo bavele so foni george ya ntongo ya kati ya ntongo prêtre mais omona te ke bavie na buzoba Oh, boyesa biso bansuka mwasi kono bina na babar bango kuna ezaka jibe boni boye ko eliono tosala tosala yango ndeni o oh, ota liboso abotala mokilo ya jibe yo kutu seba asombela lopango bango babetala bayako baya mapa eh. bayako nde banani balida yako baya kofi mm. voilà tokoma mwa moke na suka émission na biso tolinga tozwa mwa ta mingi te mwa message mpo na baoyo mosusu baolobake papa chéri fo akangama tomoni mpe mwana suka abeleli présence ya mama président de la république eh! alobi eloko ozopesaka kanda yango wana oh. bolongola mama denise leker na bêtise bolongola ye mpenza s'il vous plaît osilika boni te naza na kanda ntango yo ozalaki mwana moke ozalaki vierge olobi senga toza na epoka mama nani première dame mama olive lembe mpo nobelaka te olela yo na nani okotula lapin mpo na koma matoi milai asotaka asotaka voilà mbote na botala bana surtout balingaka nga merci nayapela bakanda mambo ebele oh. eh, merci omona mpe kaka moto moko tolai tolamuki ya wera pa ye eh. nani oyo ya nde ya wera tokotobolana mpe tokopanzana na internet oh. tokopanzana ya président jibo osiliki boyesa yango ya bobunda na tokotobolana mpena fourchette na fourchette mm. eh, mama oso moto abiki aleka na nzela wana esimbi te okodeklare te mama eh, esimbi te bongo batiyoko esimba te soko na elembo te fo oza na pivot eh, ya sando tuna makasi boye ndeni oh. Voilà, merci beaucoup. Là, c'était Mamou. Voilà, euh, Minga Olobeza, mais. Maman aza na kanda na ye, aza na kanda na ye tant que danseuse, ala kanda na ye makambo na bango, voilà. Donc pas de commentaire trop à faire, affaire mwana suka. Oh, eza vraiment affaire mo à suivre. On va prendre aussi ya Sandra, Sandra Lina ba beauté. Toyambaka ye ana tolobela vie officielle, mais tokoyambe lisusu po dossier oyo kombo ne mpe eza cité. Tokoyamba zu mpe vie njonga mpo kombo ne mpe eza cité. Tokoyamba zu Sara Lidobi mpo kombo ne mpe eza cité. En tout cas, eza dossier moko vraiment faut prendre du sérieux. Oyo akozwa raison azwi raison, oyo akozwa tort azwi tort. Vraiment eza dossier moko eza très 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 sensible, ezotouche basi, ezotouche bamama, ezotouche mpe na bapapa. Donc il y a pas trop de commentaires à faire, hein. Vraiment, restez branchés sur Tolobela Vie officielle. Derrière la caméra, c'était MC. Je salue aussi mon boss Papi Gen, pourquoi pas à toute ma famille, la famille Mamengi, je vous salue. Vanessa ba oyo nyonso bolingaka Eleonore Kinunga, botenenga rigueur te parce que mamulu ba aza vraiment monté ndenge atuti babordure, eza ndenge na bango badanseuse, alobi ke baza bana mabe. En tout cas, botenenga rigueur te, eyaki ya vie na ye. Donc tolinga toyamba ye mpe wana danseuse, toyamba mpe Sandralina. Tokutani mbala nsima. Merci, à la prochaine. L'homme prudent voit le mal de loin. Taulier Bango. Nazalaka moninga na yo te, je ne suis pas ton ami. Papi Gen, tolobela vie.